Congolaises et Congolais. Lelo tozali mokolo ya lundi, le 14 février 2022. Ngai ndeko na bino Monseigneur Zemba Luzolo Mushipai, évêque président et Église catholique libérale d'Afrique, peu mokonzi ya société civile Congo Telema Espoir du peuple congolais. Na ye d'abord na pesa bino mbote bandeko na biso nyonso na Congo. Makambo eleki mingi na kati ya mboka na biso. Biso radio oya biso Congo Telema iza radio ya ba leader, iza radio ya ba journaliste te ya mikolo nyonso. Ce qui problème ezali to intervenir. Lelo tuye ko intervenir na situation nyonso zokoleka na mboka pour te condamner totalement et fermement oyo makambo ya ba coup d'état. Coup d'état na Congo ezali crime. Tuzali ko condamner yango. Tuzali ko condamner yango fermement. Yango pe tuzali ko senga na bakonzi ya mboka. Président Félix, soki ya solo. Soki makambo ya coup d'état ezalaki soki ya solo. Tolingi toyeba banani wana. Bango nyonso bakombo na bango tosengeli koyeba yango. Puis après, pour toujours mon net que besoin même comme na ndenge na bino na volonté na bino, en réalité batuana nyonso fo bakangama. Ce qui est à solo, que coup d'état il y a ko salema, batu nyonso balinga ko sala coup d'état wana, tolingi toyeba bakombo na bango. Bo bomba ta kombo ya moto moko te. Puis bango nyonso pe baleka na tribunal bakangama. Toyebi situation ya coup d'état bane ko mibongisa déjà depuis kala. Tuyokaki Kanambe Elias Kabila lobaki que na oki kozongisa mboka oyo na retard à 50 ans. Mais jusqu'à présent il n'est pas inquiété. Et puis ngai moko nazo komituna biso na kati ya Congo Telema tozo komituna. Procureur général Moussala na yezeli koluka ba infraction. Wani za ba infraction te? Wani za ba infraction te? Tolingi président de la République tolandaki porte-parole na yo malgré que ba porte-parole na yo bazalaka ebele yo za la porte-parole IDPS pe bazalaka ba porte-parole ya président ndenge balobaka bango moko. Finalement makamongo toujours ko comprendre toujours zoyango na ba doute l'air mususu. Mais tozali ko yebisa yo mokonzi ya mboka pona bolamu ya mboka na biso. Soki ya solo makambo wana ezali ya solo to yeba bakombo ya batu wana bango nyonso. Pe bango nyonso baleka na tribunal, bango nyonso moko atikala te. Bo bomba kombo ya moto moko te. Soki te tokozali susu bino na série te. Toza susu pouvoir na bino na série ata mokete. Yango wana tozali kosenga bino. Vraiment situation oyo ya boye ekoki koyela biso te. Tolobaka tout le temps que situation politique na kati ya mboka na biso ils sont malheureux. Ils aiment wa mingi 62 ans na maboka ba politicien via malamu te. Yango tozali kosenga to changer. Changement yango soki bolobaki ke ya ba élection. Soki ba élection ezali parce que mingi na kati na biso pe bazo ko croire na ba élection malamu ya bosolo te. Mais tokomeka tozala posa tokende. Coup d'état ezali eloko moko biso tozali ko condamner yango fermement. Tolobi mokonzi ya mboka président Félix biso na Congo Telema biso nyonso tozali ko condamner coup d'état fermement. Etikala ya théorie te, etikala ya lokuta ba politique te parce que ba politicien presque bino bozali lokuta. Tolingi toyeba banani wana pe bakangama. Parce que bandeko na biso mingi po bazana sentiment ya politique, bazana sentiment ko s'enrichir n'importe comment, bazo mon avantage ya mboka te,
bayebite que soki moto azali na bokonzi soki asali malamu te échec eza ya biso nyonso pasi ezali ya mboka mobimba soki asali malamu réussite wana ezali ya biso nyonso me bapolitisien bakomprenaka wana te moto azali na manda na ye tosengeli kosalisa ye manda na ye esila tokosalisa topesaka baconseil malgré que pouvoir mpe ya président Félix nga nayebi te soki bandimaka baconseil soki batia na couloir oyo bazwaka baconseil nayebi te nga nayebi nanu te parce que ngai personnellement je n'ai jamais été contacté nalobi te keka bacontacte ngai mais bacontacte quand même bacongolais oyo bakoki kopesa mpe baidee malamu procureur général toyebi te soki bochangea mobeko na bino parce que bino depuis batuti baya koloniser biso kuna bochangea makambo biso toyebi ke procureur général alukaka bainfraction bato basali balingi basala coup d'état soki eza ya solo tolingi toyeba bakombo na bango bakangama procureur général opermettre biso toyebisa yo ke yo mpe ozala mpe na mbeba pouvoir na bino nyonso presque eza na mbeba parce que kanambe alias kabila ngai naza kosoupçonne ye ifo azala na kati ya groupe wana ngai nazali kosoupçonne ye ke ye nde moto azali koorganize bato wana parce que bango nyonso bakoma kolanda mbongo ya biso ya mboka na biso kanambe alias kabila ayibi 500 milliards de dollars ya Congo yango azokopesa baoyo bazopesa kuna mpo bamona na lokola bato bazokodefendre ye bamindele bamemaka kanambe alias kabila toza na bavideo nakotia mpe video yango lelo bazali kolobaka za rwandais batie ye mpo amanipule biso aboma biso abomi biso mingi nani ayebi te fausse commune ya maluku nani ayebi te liwa oyo ezali na est ya bamillion de personnes en réalité kanambe alias kabila aza kuna procureur de la république boza bakonzi ya mboka bokozala bakonzi ya mboka mbala mibale te mbala misato te boza bakonzi ya mboka wana nyonso ezali bainfraction bokosa biso te o ezali secret d'état boy secret d'état ezalaka te na bamakambo ndenge wana boyebisa biso banani bazali baagent ya coup d'état mpe bokanga bango parce que tozali komona bino makambo mingi bozali kosala ezokosepelisa biso ata moke te mais il faut boyebaka ke biso toza na droit ya mboka wana ce n'est pas parce que bokomi bakonzi ya mboka bozokokanisa ke biso mosusu toza te tozokoexiste il faut boyebaka bien ke tozokoexiste toza na posa tokende malembe biso nyonso bana mboka parce que moto na moto bien groupe na groupe bazokodirige baza na ndenge na bango ya kodirige bato nyonso bakodirige ndenge moko te et tozali kosenga bino pour que bacoup d'état ekontinuaka te toza na besoin ya mobeko toza na 2022 toza na mobeko te toyebi mobeko te ya baélection feuille de route oyo ya seni apesi d'abord seni etikali moke biso mpe tokotraduire bino na justice internationale tokotraduire bino nyonso na justice internationale vous êtes en train de vous jouer de nous tous. Vous êtes en train de nous jouer de nous tous. Alors que biso nyonso toza bana mboka wana. Bino bobotamaki te bakonzi ya mboka wana bamemi bino na bokonzi. Faut boyebaka korespecte baloi ya mboka borespecte biso mpe peuple congolais. Yango wana azali kosenga procureur de la République, même président de la République, bato balingi kosala coup d'état toyeba bango bakanga bango basambisa bango pour que mboka etambola malamu. Peuple congolais, moto nyonso azali na pouvoir, soki aza na mandat, eloko malamu biso tokoki kosala ezali kosalisa ye, parce que moto aza na pouvoir ou bien bato baza na pouvoir, baza na mandat, baza lokola bakomanda ya bato, omoni boza na kati ya ebale,
bino nyonso na commandant na bino bato boza na kati ya bato boza na situation moko soki masuwa ebebi bino nyonso bobebi soki masuwa ekomi na libungu très bien bino nyonso bosepeli biso tozo kolinga ke mandat ya président Félix esila na boboto tokende na baélection ya solo tokoinsiste na kote ya baélection parce que tozomona nanu clair te mboso biso tozomona nanu clair te mboso biso tozali komona nanu clair te tolingi tomona clair na makambo oyo ya baélection soki te biso mpe toza bana mboka bokanisa te ke tosondoli mboka wana mpona bino kaka topesi bino occasion bosala mandat na bino me bosala yango na ndenge ekoki mpe bolanda bamibeko na ndenge ekoki bino bozo kolanda mibeko malamu te bozo kanisika biso nyo toza bangulu biso nyo tolanda vi ya bunyamunyamu ndenge wana izala bato bazo koreflechir toza na besoin ya changement ya mboka wana changement ya ndenge malamu mpona sukisa nazali kosenga sikoyo na baeglise baoyo bayebi ke baza baeglise ya solo tozali na mouvement tobengi yango Congo telema eza mouvement ya tribu moko te eza mouvement ya province moko te eza mouvement politique te eza société civile mpona biso nyonso mpo tochanger baeglise oyo balobaka ke baza au milieu de village balongwa nzela baza na groupe moko na politique baeglise oyo baza na posa ya vie ya bato ya mboka na biso tosangana ensemble totala makambo oyo ya baélection oyo ekoya il faut s'investir na ndenge ekoki na makambo baélection tokose présenter comme bacandidat indépendant soki peuple aponi kaka président Félix abimi biso no tokozala nsima na ye soki baponi mpe mutu mosusu président Félix apesi bokonzi ndenge mpe ye azwaki bokonzi na pete tout ça tocontinue vie il faut vie etambola malamu mais tozali ko vraiment tozali koloba ke coup d'état ezali eloko malamu te mpona biso moto aza na pouvoir il faut asengeli kosala mandat na ye na ndenge ekoki topesa ye conseil soki alingi kolanda conseil na biso te eza volonté na ye soki alingi kolanda conseil na biso mpe eza volonté na ye mais il faut ayebaka ke na biso nyonso toyebaka ke réussite na ye na koeshue na ye eza ya biso nyonso pasi na ye pasi oyo ya kotia na mboka wana eza ya biso nyonso soki apesi mpe esengo na mboka eza ya biso nyonso c'est pour cette raison là qu'il faut tout supporter moto oyo topesi mandat ezali te ke adirige mboka kaka na mayele na biso moto na moto aza na mayele na ye yango nazali kosenga bino bandeko na ngai tosangana d'abord baoyo baza bapoliticien te tosangana baoyo baza bamilitant bapolitike ya makambo mabe wana bolungwa na bamilitant bapolitike tosangana na ndenge ekoki tosala vi moko malamu ya Congo bapoliticien baza na badiscours kitoko bana na bango baza na badiscours soki omoni ke moto tuna ye tata no azalaki politicien asali discours kitoko lobaka eza lokuta bakosaka biso ndenge wana badiscours na bango nyonso eza kitoko soki ezalaka kaka te biso de se développer na badiscours mais mokili mobima tusi tokoma da développer tofongoli misu sikoyo 62 ans ya bapoliticien na bana na bango etie biso na boumbu il faut tolongwa na yango po tolongwa na yango na boumbu il faut tolandela makambo ya baélection na ndenge ekoki coup d'état tolingi yango te bokanga bato wana mpe toyoka bakombo na bango mpo biso tondimaka eza ya solo ezalaki coup d'état natondi bino botondi ngai ndeko na bino monseigneur Zemba Lusolo Mushipai épiscope mokonzi église catholique libérale d'Afrique mpe mokonzi ya Lingomba Congo Telema espoir du peuple congolais matondo na bino nyonso